Bonjour na nga bandeko batali ya Red Kilumbu Shembo TV na kati ya Australie awa na Perth. Napesi bino mbote mbote mingi baya mwasi baya mobali. Toye susu kaka na masolo ya histoire vraie. Yo moto olobi ya lokuta olinga te soki omoni nga bimaka no kotala nga te zape ngai. Mais nga nayebi ke na mwa conseil oyo na mwa ko precher na nga ya histoire vraie oyo ezo sunga na mutu moko boye esungi na mutu moko boye na batu pe po tant tozwa ba histoire yango tozwaka ezo sungaka mingi neti ozo precher nde ba prechaka na ba eglise biso pe tozo precher na ba histoire vraie olinga olinga te I don't care. Toza na histoire moko boye ya pasi ba ndeko bolanda nga bien histoire soki bolandi bokoka pasi moko na makila eko senio na motema bana moko bazalaka na papa na bango papa bango abota bango misatu papa na bango aye kokufa deux filles garçon moko Papa na bango aye kokufa atiki bango na maboko ya tata leki. Papa bazalaki riche azalaka na mbongo. Une semaine kokunda papa ekoki nanu te. Ekoki une semaine to baya kokunda papa. Baya mwasi botuna nga nini papa leki abengani bana. Bana bakomi ko debrouiller ko debrouiller baye kozwa esika moko ya kofanda. Tango bafandi na kati na bango misatu wana, bana misatu wana, oyo ya mobali ya suka aye kobela. Bake na hopital ba constater que azalaki na appendicite. Appendicite wana epasuki. Il faut baluka mbongo mpo na ko operer ye, basukola mitiopo wana, basunga ye, basunga ye mpo akufa te. Mpo ekomaki dejà na danger. Bakozwa mbongo wapi? Oyo ya mwasi ya liboso alobi bon, papa na biso ntango akufaka, papa bango azalaki na ba bien, papa leki na bango abenganaka bango, bazalaki na bandaku, bazalaki na mituka, papa leki aretira biloko wana. Mieux vaut nga nakende mpo papa leki abimisa mbongo mpo aza na heritage ya papa na biso. Baya mwasi baya mobali bakei, ake mpa papa leki ne wana a expliquer cas ya leki na bango. Papa leki alobi avant napesa yo mbongo wana 2000 dollars mpo bakende ko operer leki na yo, nga na fufu to tapoter. Mwana alobi tiens kaka yo papa leki na nga, nga na yo tokende ko tapoter. Papa leki na bango alobi olingi akufa to abika? Soki oboyi kende. Akeyi. Cas eza grave leki faut akweyi faut akufa. Azongisi pa papa leki, papa leki abi toujours tapotage, faut na tapoter yo. Aye kondima basali tapotage. Papa leki alobi fo basala tapote, basali tapote na mwana na alobi papa leki nasala tapote, alobi ye fo na tapote yo. Mwana na moyen ezalaki su te ndenge mbongo leki na bango akokufa, amipesi apesi papa leki nzoto baya mwasi boyoka lisolo oyo mawa ezosenye na motema na ngai. Akei na hopital azoya boye docteur azotala ye na mbongo ebele na abi ozwi yango wapi? Akende babi docteur abi yaka akomona akende boye na chambre bafiniki leki na ye wana drap na mutu bayebisi ke akufaki. Mwana mwasi alela baya mobali baya mwasi alela akima mbango azongi epai papa leki na ye wana ayebisi alobi ke mbongo opesi ngai esali mosala te, otapote ngai otapote ngai mbongo opesi ngai esali mosala te, mbongo no yango wana. Baya mwasi abimi wana ti lelo oyo garçon wana bakunda ye te, bazanga mbongo ya kokunda ye, asali deja 6 mois na morgue, bazosengaka lisungi bato ya mawa basunga bango. 6 mois yango aza na kati ya morgue. Baya mwasi azongi ayebisi leki na mwasi mosusu, abi esika nazali awa nalingi nayebiso likambo lelo leki na biso akufi wapi mbongo nyonso aki na mbongo mbongo sikoyo leki na biso akufi mbongo wana eza wapi? Ay papa leki apesaki mbongo, mbongo yango yaka na betelo ndenge nini apesaki ngai mbongo? Bakanda na leki akufi alobi ke papa leki apesaki ngai condition moko ava pesa ngai mbongo bakende koopere leki na biso, atapotaki ngai bifo totapote leki na bi opesaki alobi napesaki mama na ngai leki na bandi kolela ya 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 papa leki oyo ndoki, papa leki oyo ndoki. Après wana leki na alobi yaya fana okimia papa leki oyo il faut to A expliquer leki ne wana babandi kolela leki ne asimbi yaya yaya to nini boye yoka pe ya ngai oyo makambo monene ntango batikalaka wana leki na bango nde akomaki kosupporte bango me ebembe eza kaka na morgue papa leki pe asunga eloko te depuis fille wana abwakelaka ye mbongo leki ne alobi yaya esika ngai nazali ayebaka naza na zemi ye alobi eh zemi ya nani Alobi omoni ndenge okoma kitoko boye okoma kolata mwa tozuzo mwa biloko ya kolia tuna nga nani nde apesaka nga mbongo wana papa leki aza ndoki il faut nakende lobela ye papa leki aza ndoki yana asali nini abiza pe na ngai ntango tobanda kokufaka nzala mokolo mosusu nakepa na ye alobi ke avant napesa ye mbongo il faut asala nga mpe tapotage Naboya na kenda tango pasi eleki tozolukaka biloko ya kolia toluka bakisi ya leki na biso nazonga epa papa leki papa leki abifo kaka tapotage papa leki atapota nga alobi nga nefo totikala lokola mwasi na mobali ndo bando mwa babiloko nazomema na ndako nazwa yango nzoka nde papa leki atapota yo atapote ngai lelo oyo ngai naza na zemi ya de mois mama na nga bana bandi kolela babi papa oyo fo tokende kofunda ye akende kosamba fo bakanga ye aza criminel mpe mwasi na ye fo yeba makambo oyo Ba bandi kolela pasi na eleki yo ya liboso ata nde ba tapotaka ye ya mibale pe amoni nde ba tapotaka ye akomi na zemi balandi papa leki ti na ndako abi lelo ozo boma biso ndoki tango mosusu yo nde oboma papa na biso sikoyo papa leki na mwasi na ndako na babota te ti lelo bana wana yaya nde faka atika na bango abatela bango ye abenganaka bango atikala bomengo nyonso papa na bango ah baya mwasi solo pasi eh ah Bake kuna mama ya mwasi ya papa leka abi nini bobima awa bokende alobi soki oyebi mobali nasalaki sikoyo leka alobi nalingi naswana na mobali na ngai azalaka awa mobali na yo nani kasi mobali na oyo atianga zemi mama mwasi alobi bobima salite ya basi wana mpe abi atapotaka ngai papa opere leki na ngai papa leka atapotanga mokolo moko obimaka otikaka ngai wana kobima no papa leka atikaka kotapote nga mama na ngai Mwasi akoya na se tala basali te ya bando makambo ya yango e bato batondani na quartier ba ba bato oyebi bato ya quartier mpe ya Kinshasa basungaka batikanaka te nini babandi kobeta lisolo baye kokaba beta papa leki mwasi nalobi ndoki ya mobali nzoka nafaki na ndoki nakanisi mokolo natikaka ye kuna namonaka ndenge abimaka mokolo mosusu kutu namoni ye kutu na telefone ye ozosolola na ye abi te nazosolola na mwana ndeko na ngai azosenga ngai mbongo ndenge ye moko adesidaka abi ke akopesaka bango so eloko te mwasi mpe azalaki mpe kote mpo mwasi na mobali bazalaka eloko oyo moko mwasi akoya na se bato ya quartier babeta papa leki babeta papa leki papa leki yango ti lelo oyo babi ipayaka aza na prison oyo ndeko na bango akufa wana ti lelo oyo azalaka na morgue nde bato ya quartier bato ya baeglize bato ya nzambe ya mitema mawa basengaki basengaki aide Basangisi sangisi nde bayaki kozwa leki na bango, wana bayaki kokunda leki na bango. Botala lisolo ya ndenge wana bino ba papa leki. Mwana yaya na yo propre makila moko mwana pembeni te ozwi mpe omateli likolo ozotapote mwana omonaka ndenge babotaka ye lisolo epesanga mpasi baya mwasi na yoki ata kolela obandi kotapote otapote yaya Nzoka nde otapotaka pe leki otiki leki na ze siko mwana oyo bakobota papa leki bakobenge nani siko papa na bango akufa wana akomona olobi ndeko na ngai soki nde obomaka leki na ye ngai namoni papa leki azalaki na kisi eh? to ye nde aboma yaya ne mpo atika na bomengo asimbaki kisi to bapesaki bacondition ndenge nini akozwa bana ndeko ne propre abengani bango na une semaine akokende papa na bango atikala bandako biloko nyonso papa na bana baza na babien Papa leki asilisa yango na mwasi na ye, azwi susu apesi ya leki zemi, azwi susu oyo ya liboso ya mwasi atapote ye. Ba papa leki, ba papa leki bozala boye, biso ba papa leki ya ndenge wana baza na mokili, botika likambo wana oyo eza kopanza liso moko epanzi nga makila, nazalaki mal à l'aise, nakanisi namoni mpenza tata tata papa mandevu eh? nakasi papa leki wana ndenge amateli bango akomi kotapote kotapote ya na leki makila yango moko babengaka cibindi na soki na bachiluba wana obengi kufa na kati ya libota bakokufa bango moko yango nde papa leki yango wana na age wana mwasi wana nzambe abanda kotindela bango bana te mpo na misala mabe ok bokotokoto bomi abone histoire esuki ndenge papa leki aza na prison papa tobanga mokili eza mabe libanda eza na makambo mabe libanda eza makambo mabe tokeba tite makambo mabe eza ti na kati ya famille tokebaka na bapapa leko bakangamakangaka na bana e ma fille e ma fille etape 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 bazalaka mabe. Bokota bomi abonné na Red King Michel Botufi. Masolo eza wo, masolo eza.